Je dis au nom de Jésus-Christ que ces livres de la loi ne s'éloignent point de ta bouche, médite-les jour et nuit, pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit, car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. Amen. Amen. Nalinga lelobi na biso boye buku na mobeko oyo ekolongwa na monoko na yo te, kasi okokanisa yango butu na moi ete okeba kotosa makambo nyonso makomami na yango mpo ete bongo okozalisa nzela na yo malamu mpe bongo okozala na makila malamu. Lingale lobi makila malamu. Amen. Amen. Tobeta maboko mingi peza pona maloba ya Nzambe. Tobanda. Nasepelaki mingi tokabola banda buto oyo boye lokola pe na teya kana koma koteya kaka mbala mibale na mbula eza na makambo ebele oyo tokoki kokabolaka oyo moto mosusu akoki koloba yango te esengeli ngai moko nde naloba nde esangani awa na kati mpona nini Nzambe ye oyo azalaka alobi na Josue omoni Josue azali kokitana moto oyo toyebi biso nyonso malamu Nzambe atikala kosolola na mosali moko te ndenge azali kosolola ye na Moïse kino lelo oyo boye bayuda mokombo ya Moïse etikala lokola ekeko kati ya bomoi na bango olobi likambo mabe na Mose oyo yebaka ke ozali kokufa mbala moko yango wana Mose na bajuif na bayuda ezali likambo munene etikala ekeko kaka ndenge wana tina bomo ya koya nkolo Yesu ayaki ezalaki likambo munene mpe liwana ye ezalaki noki mpona bamonaki alobi azali mwana na Nzambe bongo makambo mingi Mose asalaki bazomona lokola ke nkolo Yesu azalaki kolanda yango mpenza te ndi likambo motifu ya liboso na munene bamonaki bazwaki mpona bazalaki omona lokola azalaki otambola na kati ya nzela ya Mose te alo loyenge ekotaki etikalaki na kati ya mitu na bango eza lokola pe likambo tozali kokende na yango na ntango tozali lelo oyo ntango maloba oyo pesamelaka Josue ezalaki ntango moko ya mabe ezolakisa biso wana polele ete bauti na boombo bakomi kokende ndenge nini bakutamaki na boombo makambo wana nyonso toyebi Faraon oyo ayebaki Joseph mwana ya Jacob na kati ya bana na ezomi na mibale na makambo ya komona na Joseph azalaki na yango Nzambe azali kosunga ye na banzela ya ndoto azali komona makambo minene oyo ekosalama bandeko na ye bana ya mama na ye bayinaki ye nde batekaka ye likambo wana biso nyonso toyebi yango na kati ya yiki oyo wana bateki ye epai batekaki loboko ya Nzambe etikaki ye te makambo ebongwani oyo azalaki mokangami lokola marchandise oyo etekamaki azalaki na ye statut ya mwana moto elongwaki akomaki esclave moumbu na kati ya bombo wana bango bakanisi wana nde likambo ekosila nguya ya kolo ekosila kati na ye mpona toteki ye ntango akomi moumbu statut ya mwana ya moto elongwe kati na ye Nzambe akotia ye mokongo zoka nde le contraire kuna na kibombo wana nde pai nguya penza ya kolo ekeko lamuka penza na ndenge eleki
kokoma Israel na Egypte to yebi wana ete ye moto ya ndoto wana akomaki deuxième personnalité ya mboka, akomaki kokamba mboka koleka ta mwa ndoto makambo mike mike oyo emonanaka yake tata na bandeko na ye nyonso bazala kongumbamela ye, mais sikoyo ekomi nde na plaire moko ya mokili mobimba. Haleluya bana na Nzambe. Amen. Oyo wana ezali bilembo moko Nzambe azali kolakisaka ye azali Nzambe. Ekomelaka biso ntango mosusu ntango ozali kati ya yiki ozali komona claire lisusu epai ozokende te yo okanisi Nzambe atiki yo, nzokande atiki yo te, kokwea te, kokota pe na distraction te. Talaka bana ya Jacob basali erreur bakanisi ke base débarrasser na moto oyo na bandoto na ye po bakomaki kumbo na ye ya Joseph elongwaki bakomi olobande ke mokonzi ya bandoto, mokonzi ya bandoto yewa nkombo ya moto limwe akomi mokonzi ya bandoto ya na makotiolama mokonzi ya bandoto tout se débarrasser na ye toteka ye azali makila na biso tokozwa eloko nini ya koboma ye. Siko bazo sala double crime salami bateki moto pe bake konduka ke tata na ye akufa penza pona elamba na ye oyo ezaki ya ngeli bakamati bati yango na makila ya nyama. Talaka motema ya moto tango jambulo apikani penza na nisika likambo ezali bokeba boko ya penza na bokota na distraction wana te. Talaka esika mabe bandaka ozali kodinda kaka kati ya mabe zo continuer kaka kati ya mabe. Ezaki likambo ya moto moko likambo ya muke ya moto ya bandoto tiko ya koti ekomi bakomi ba bomi penza bakomi ba bomi mpo ba yebite ke surmenage bakede ko tumole pa ya tata ya mwana akomaki deja mobange ba nere ezali lisusu ndenge ya bolengete alors balukaki ete tata na bango pe atika mokili nokinoki koya kobakisa lisusu malédiction ya kozanga botosi na ye oyo abimisaki yo na mokili. Talaka epai likambo ebandi kokende ezalaki likambo ya muke ya moto ya bandoto eke kokoma ntina niveau ya kolongola oyo abimisaki bino na mokili akufa. Likambo ya muke ese ekomi likambo munene sikoyo. Makambo oyo wana nyonso bango bazoyeba te aplaire nini yango ekomi ezolongwa na niveau ya bango moko na kati ya ndako na bango se abandi kokota nyongo epai na ye oyo azalaka oyo azali komema oyo asimbi bomo ya biso bato nyonso na kati na ye. Nakanisi na moni mama na notaka na ye okoki kokoma ete ezali moto na lobiko, l'homme et le salut. L'homme et le salut. Lobiko diable akotikela kaka yo yango pamba poete ndi omoni makambo epai likambo yango euti mosika mingi kutu tosukeli ezali lokola katikati nde tokamata epai Josué wana ezali kopesa description malamu présence ya Israel na Egypte tokoki kokamata yango lokola biteni mibale. Eteni ya liboso ezali eteni ya moto ya bandoto nde ekomisaki Israel ekoma na Egypte na ntango ya bomengo, na ntango ya bisengo, na ntango Pharaon oyo ayebaki Joseph akomaki mokonzi kati ya mboka wana ezalaki bisengo nde ezalaki ete Israel amonana na mboka oyo wana. Sikoyo
bambule bandi kokende babandi komesana na ba égyptien bobangi ya Jacob bana oyo bazalaki obanga nzambe na tango Jacob azalaki na bomoi na tango Joseph azalaki na bomoi génération wana ebandi kolekana ebandi kosila nyonso sikoyo ekomi deuxième partie ya yo komona ke Israel oyo ayaki na tango ya bombelo ya Joseph moto ya bandoto eleki sikoyo ekomi Israel na bombo. Alors omoni tokati yango toleki na tango ya Mose pona nini kombo ya Moïse wana euti wapi toyebi yango ete mwana ya Farao apesaka kombo ya Moïse po ete alokotamaki na mai oyo wana nyonso toleki yango mpona komona pourquoi Josué maloba oyo ebimelaka ye ete mokanda oyo ya bomoi elongwa liboso na yo te nde makambo tozali kovivre yango na tango oyo tozali oyo bana na Nzambe okoki omona lokola maseki ndenge tozali awa boye tozali komona na lokola tozali kokauka na kati ya ndako ya Nzambe nzoka nde ezali situation presque ndenge moko na bombo oyo bana Israel bazalaki na kati ya Egypte libération nde oyo ezali komonana na ntango oyo ezali biso kotanga makomi lokola oyo bazali koloba na Josué azaza lisusu te nzoka nde yo longola kombo na yo tia kombo na yo lisika ya Josué ntango likambo oyo ezolobama na Josué mokanda oyo elongwa na miso na yo te buku na mobeko oyo elongwa na monoko na yo te kasi okokanisa yango butu na moi okomona lokola kese exagéré nzoka nde esengeli mpenza tovivre na lolenge oyo wana mpona ntango oyo tozali ezali ntango ya kobeba mpenza ezali lokola ndeke tozali biso nyonso bakangami mpe ezali bongo soki ezalaka likambo moko ya milulu moko boye oyo boye ezali kobenda regard ya bato nde sika ezali awa te nde okoki omona ata kiti moko vide awa te mais lokola litombe ezali komonana te moto nyonso azali lokola mokangami azali kokangama na ntango oyo nde oyo ozomona makambo ezokendeke na lolenge oyo okomona likambo ata ya muke oyo esali lokola kobima na kati ya lingomba okomona ekamati ya plaire moko mosusu ya bonzambe lisusu te soki mpe tolingi tososola malamu okotala malamu ntango kolo Yesu ayei okukuta ke azali olakisaka na ye bato oyo bazotianaka na ye tembe baoyo kotielaka ye mitambo bazali ata bapagano te me basali ya Nzambe eloko nini bazali kowela wana nde likama oyo okoki omona tozali kotraverse na yango na ntango oyo alors soki tozongeli lisusu kaka na mokanda oyo wana oyo boye Josué mpona nini elobamaki ete asimba maloba wana elongwa na miso na ye te mpona société ezalaki ya kopola ezalaki bien te soki ezalaka bongo te nde Nzambe oyo apesaki ye buku wana ya bomoi nde akokaki kozwa lilendisi oyo wana te ete buku na mobeko oyo elongwa na monoko na yo te nde esengeli biso tozali ya kolala te nde tina na tia ata ete lokola bililingi yango na malakisi yango elekanaka ntango mosusu ntango tozali lisusu te moto oyo akoyoka yango ayoka mpe asosola ete ezali liseki te ntango oyo tozali kokatisa buku ya mobeko oyo elongwa na monoko na yo te elakisi ete ntango yango ezali mabe
ezali tango ata muke ya malamu ata mukete ntango ezali ya kobeba makambo nyonso ezali ya kobeba kutu tusoki tokoki koexagere yango na mpema tozali kopema nyonso ezali ya mabe lelo tosali lokola mpe bamaske elongwe na biso nzokande bamosusu bazokufaka na likambo ya bamaske wana malali oyo tozomona lokola lelo tobosana yango epai mosusu bato bazokufaka na bokono wana tozali ntango oyo ya mabe physiquement microbe oyo wana ya virus wana ezali spirituellement wana nde l'équipe ezali ya koleka bato bazali ya kolala pongi na basali ya nzambe nyonso ezali likumba ezali ya kobeba ya kopola na basali ya nzambe tokomi mpenza moyini oyo ntango azali kobwakama na kati ya na mokili lola likolo ezali koganga ete mokili ekomi na mawa mpona nyoka ya kala oyo abwakami na mokili tozali na ntango ya mabe na basali ya nzambe ezali kokende na mabe matatoli tozali koyokaka poison ekoti na eglize ezali liseki te likambo nini ekomi na eglize ozali mosali ya nzambe mombo ya nzambe mpona represente nzambe kati ya bandimi mondimi azali koluka elongi ya nzambe nde akimeli na eglize me sikoyo ekomi nde mokili nde eye na eglize eglize ekomi na mokili ekomi le contraire nde ekomi komonana buku oyo ya mobeko elongwa na monoko na yo te kasi okanisa yango butu na moi yokaka butu na moi elingi koloba ete azali kopesa nzela ata moke te yake okanga miso lere nyonso zala mpenza ana alerte soki liloba ya nzambe ezali koloba boye c'est-à-dire ezali ya biso kolala pongi te ntango ezali ya kopola ntango ezali ya malamu te ezali bato ya libanda nde bazoloba na bango te ezali yo moto oyo oyebi mpe liloba yango nde ozali kokebisama mpe ozali kozwa mitindo butu na moi kolekisa te ete liloba oyo ezanga yo ezali kolakisa ndenge likama ezali maseki te koluka likambo moko ya koluka te ezali likambo ya boyebi to connaissance théologique te ezali likambo ezomona na polele ete soki oti mpe maseki obebi na yo tozali kati ya etumba monene na ye oyo azali komonana te ye azali molimo yango wana bana na nzambe soki tozali kokutama kati ya lingomba oyo ezali komema kombo na nkolo yesu epai wana tokoki kocomprendre pourquoi nkombo na yesu alors soki omoni oyoki bomoi ya nkolo yesu azali nani okoyeba mpenza malamu pourquoi lingomba na biso ezali komema nkombo ya nkolo yesu église du Christ elingi koloba nini elingi koloba oyo Simeon alobaka amonaka mokolo oyo wana soko oyoki yango olandi yango malamu okoyeba mission ya église du Christ c'est-à-dire oyo nyonso ekutami kati na Yesu Masiya nde yango ezali kati na biso tokoki kotanga yango lisusu mpona toyeba malamu tokende na kobunga te kotepatepa te oyo ezalaki mission ya nkolo Yesu mokanda sango malamu ya Luka mokapo ya 2 nzela ya 34 sango malamu ya Luka chapitre 2 verset 34
chapitre 2, verset 34. Maman Soko Moni Yango Kokotanga Yango. Luc 2, 34. Simeon les bénit et dit à Marie, sa mère, voici, cet enfant est destiné à amener la chute et le relèvement de plusieurs en Israël et à devenir un signe qui provoquera la contradiction. Amen. Amen. Nalinga elobi na biso boye. Pesi meona apambolaki bango mpe alobaki na Maria mama na mwana ete mwana oyo atiami mpona kokwea mpe konetwa na bato mingi kati na Israel mpe mpona elembo ekotemelama. Eza likambo moko munene nde lolenge mission oyo wana epesamelaka Nkolo Yesu nde lingombe ezali ndenge wana tozali ya kosakana te. Soki tokoti kati ya loyenge okoyoka ke biso bakipaka biso te bamonaka biso kaka ndenge wana me koluka te kokanisa te bakobetela yo maboko mpona ozali koyawa non. Tozali wana te toluka bato babetela biso maboko non. Ezali contradiction nde lolenge wana oyo nyonso oyebi kati na Nkolo Yesu azali liloba oyo esalaki biloko nyonso, liloba oyo ezalaki elongo na Nzambe pe liloba yango moko nde ezalaki Nzambe pe lokola yango wana likambo mosusu tozali konéglige toyebaka te tososolaka te esengeli biso bana y'Église du Christ toyebaka yango ezali liloba oyo elataki nzoto ya moto ezali libiki. Nkolo Yesu ayaki lokolo ezali ye koloba na ba évangile nyonso azali mopanga liloba yango ezali lokola mopanga ya mino mibale. Ye moko Nkolo Yesu okoyoka ntango mosusu ntango azali kolakisa bayekoli na ye alobi ayaki kotia bokabwani kati ya libota. Alors ezali makambo toyebi yango malamu okuta yango na mokanda ya Matayi mokapo ya zomi nzela ya 13 na 14 na 13 na libwa. Mokanda ya Matayi mokapo ya zomi soki azali koloba ete kasi chapitre 10 verset 34 à 39 kasi bafarisayi balobi ete azali kobimisa nazalaki na 9 kuna nalingaki na 34 ezali koloba boye bokanisa te ete na ye kotia kimia kati na mokili ezali nde mawa nde likambo na lokolo oyo nalingaki koloba awa okomona likambo soki ezoolekana na kati ya lingomba na kati ya etonga moto nyonso alingati ya monoko mais non. D'après ndenge yemei Nkolo lingomba azali koloba yovanda nye aye kotia yiki kati ya moto na mwana na ye kati ya mwana na tata na ye mpona ye aye kotia kimia te kati na mokili na ye kotia kimia te kasi mopanga Nzambi na ye mpona kotia likaka
kati na moto mpe tata na ye, na kati ya mwana mwasi mpe mama na ye, mpe na kati na mwasi mpe bokilo na ye, baini na moto bakozala bato na ndako na ye moko. Alors biloko wana nyonso soki nanu tososoli yango te, tozali kokamata yango kaka likolo tokozala na kimia te, tokozala na tokokola pe te, tokotikala kaka lokola boye bana mike, tozali kozunguloka kaka ndenge wana. Ese ekomi ntango ya biso kolamuka koyeba tozali banani. Tozali nde ebolo moko munene ya banganga nzambe. Ntango kolo Yesu akataki motema, rideau ya temple epasukaki, elingi koloba nini? Nzela ya koluka lokola molobeli ezalaka epai ya moto te, kotalela moto moko mpona yenda azali mosakoli to boye ezali lisusu te. Ozali mpe nganga nzambe okoki koadrese libondeli na yo ekoma directement epai na ye oyo azalaka na lola. Tozali batumbi mbeka biso nyonso ndenge lolenge tozali kati ya Église du Christ, ezali na fondateur na yango awa na moto ya mokili oyo te. Biso nyonso tozali basali kati ya lingomba oyo, mokambi azali moko Yemei Kristo Masia nde mokambi kolo lingomba na ye wana. Alors yiki ekota te kotalanaka kotiyelanaka mitambo lokola ezalaki nkolo Yesu ye moko na bafarisayo na basadukai. Alors ezali likambo ya mawa mingi soki tozolekisaka ntango na makambo olie tokola ntango ya libonde liboye toya kolelela nzambe, toluka oyo ezali ya sembo kati na biso, tokumisa ye oyo azalaka apimielaka mpe moto elongi na ye te, azobenga biso au contraire alobi ye oyo azali na nzala aya epai na ngai, moto akobika kaka na kwanga te. Tolingi koyoka yango te, tozali kovandaka, tozali kotalaka, kotalanaka, kolukaka bokonzi oyo ezali te kati ya lingomba. Tozali biso nyonso basali kati ya lingomba. Bana na nzambe alingaki nde biso mingi nde tina awe yaki, c'est-à-dire kokufa, akufaki mpona biso mpe liboso ya kokende. Ezali likambo moko munene. Nalobaka yango dimanche passé, mobeko munene mpe mobeko ya sika esengeli mona ya Église du Christ nyonso ayeba yango mpe simba yango makasi. Mobeko yango ezali nini? Aimez-vous les uns les autres. Mobeko munene penza ya ye moko kolo Yesu. Wana ezali na mibeko zomi te. Non, ezali na mibeko ya mose te. Ezali ye moko nda azali koloba yango na polele penza ete mobeko munene ona datikeli biso ezali ya biso kolingana ba moko na ba mosusu. Soki o moto bolingo wana ezangi kati na yo, il faut mitala mbala mibale. Bolingana bino na bino, bolingana ba moko na ba mosusu. Aimez-vous les uns les autres. Mobeko munene mpe esengeli te mwana ya Église du Christ ozanga koyeba yango. Nde mobeko munene esengeli totala to garde yango wana. Alors kolandisama na lolenge oyo boye mobeko oyo epesamelamaka na Joshua, mokanda oyo ya mibuku oyo na mobeko elongwa na monoko na yo te, kanisa yango butu na moi. C'est-à-dire elingi koloba na biso ete tozala bato ya po senzela, tolala pongi te, tosenzela. Kosenzela wana elingi koloba nini? Ezali nde likambo moko munene ya kozala ke distraction emema biso te, tozala bato moko ya koyeba tozali kokende wapi, tozali kosala nini, tozali kondimela nani,
mpe likambo nini oyo esengeli na biso kokeba. Tokoya kosilisa yango soki nkolo asungi biso mokolo niyenga bandeko ya lingomba ngomba mosusu bazali lokola bakatolike to bareforme bango bazali na basacrement. Sacrement ezali eloko oyo ezali ya kobulisa makati na biso bato. Église du Christ mpe tozali na oyo tozali mpe komeka kotala yango, tozali kodenombre yango mitano. Libatisi pour le baptême, kotia maboko mwana na maboko ya Nzambe, la dédication d'enfant, elambo la Sainte Seine, bamuso bazobenga yango communion, le mariage bolongani. Pe biso tozali koloba pe lisusu mariage de confirmation. Important mususu okoke omona okeye kote ya ndeko aza na niveau ya lokola baboti na yo ase alonganaki na mwasi na ye na lingomba mususu ayoki boye alobi te esengeli nabongola motema nabatisama libatisi oyo elongobani ya elembo ya kokufa na kosekwa lokola nkolo ye moko batisamaka sikoyo akomi moto ya sika na mama akomi moto ya sika bolongani ya bango okotia yango wapi ndio oyoki libala ya kokonfirme yango po bakomi bato ya sika boye fo kokonfirme mpe bolongani na bango bazala lokola bato moko makambo te mpo likambo wana esi elekanaki basi babal balonganaki sikoyo ntango kosala yango ekomi nde confirmation mpo basi balonganaki. Makambo wana nyonso ezali na biteni na yango ezali komonana na kati ya makomi mpe eteni ya suka ezali ya kobondela malade babeli bamangomba mosusu bazali koluka bazali kobondela babeli bazali kopakolaka mafuta soki tozali koutilize mafuta te elingi koloba te ete tozali basantu koleka basusu nyonso me kolandisama na oyo nyonso makomi ezali kosembola biso na kati ya ngolu ya nkolo ye moko mpo lingomba na biso evandi nde kati ya makomi kati ya kondima ya kala mpe na kondima na sika yango nde ezali kosala ete lingomba oyo statut na yango oyo tobengi constitution ezali komemama kati na yango mpe règlement ecclésiastique ezali oyo ezali kosembola biso na makambo oyo esengeli na biso kokoba na yango ezali lokola mbala ya liboso oyo elobami oyo oyoki ete biso mpe tozali kotosa na botosi kati ya basacrement c'est-à-dire oyo ezali ya kobulisama mpona kozala mondimi kati ya Église du Christ mpe ntango toliaka elambo tolukaka te ete kaka tomona yo ndeko biso nde tobatisa yo bongo tondima libatisi wana mais aussi longtemps que soki ozwaki libaku ya kobatisama par immersion elembo ya kokufa na kosekwa na nkolo ozali ndeko na biso okuti biso na ntango ya elambo tokokabola elambo elongo na yo. Alors deuxième partie ya lilakisi na biso ezali soki nkolo asungi biso tokoza dimanche oyoki biteni minene ezali koleka na kati wana ya makomi elingi koloba nini na kati oyo wana nyonso makomi ya Nzambe nde bomoi ezali na kati moto akobika kaka na kwanga te moto akobika na liloba ya nkolo epai wapi nyonso yango ezali koya eza na nguya na yango na ntango nguya ya liloba ya Nzambe ezali kobima ezali kokota ti na mikuwa ya moto ezali lokola mafuta ezali kopakola loposo ya nzoto mpe ezokota ti na mikuwa ya bato oyo wana okokuta yango na
Masese, Proverbe, chapitre 3, totali na côté ya verset 8 kuna, okokute pa wapi ezali koloba, liloba ya Nzambe ezali lokola mafuta, pe ezali kisi pona loposo na yo ya nzoto, pe kokota tina kati ya mikuwa na yo. Tika ete Nzambe azwa lokumu pe apambola liloba na ye. Oye kokuta po yango soki ekuti epai bokono ezali yango elimusaka bokono. Eloko moko ekoki koresiste te oyo mwana na Nzambe azangaka kosala ezalaki te. Nyonso ezali polele pe pepele liboso ya kombo na ye. Tika ete azwa lokumu pe tata ya bomoi azwa lokumu na kombo na Nkolo Yesu. Amen. Amen.